Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Vraiment, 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 tout est bien qui finit bien. Hans Luzolo, ndenge akomeki na bapage kuna ke abomelanga mutu te, abomelanga mutu te, totya na se. Mais na live oyo lisusu, il a été plus explicite. Kaka nde omona ye na moi la duchesse alekaki ye mpe live oyo mpe Hans mpe ye moko na caméra. Oh, hey, mama ye alobi eh? Ndenge tomona wana na makambo ya swa na privé na oyo elekaka na media, moto akotiela moninga poison aza te. Bango nyonso bayebi ke bango tout bakoma olia na réseaux sociaux na monde ya lelo te. Live oyo eza live moko lokwa Zigura. Zigura azala nde na baproblème te, no mpe naokaya na makambo te. Zigura vraiment, c'est une personne qui apparemment, parce que je ne peux pas hein, directement dire que c'est une bonne personne, mais apparemment il n'est pas trop problématique en soi. Alors les lives ici, Hans vraiment s'exprimaki e as'exprimaki mpenza par rapport à makambo oyo elekaki, jeter les ballons. En passant, lobi nakoya kolobela likambo ya film wana oyo la duchesse ayelaki biso rapide rapide, oyo ayelaki biso rapide rapide, live ya rapide rapide, 1 heure du temps, 96 vues. Bosakanaka, nakoki eloko te. Pardon, boexcuser nga, fuka naseka mpona oka bien. Bosakanaka. Donc selon idée ya Hans ke réseaux sociaux eza game na game, mpona moto nyonso ase retrouve, moto akoya abeti bordure, après eleki. Bon, eza na bato mosusu, soki daya bosololaka ne bien, oye na réseaux sociaux boye, obeti ye mwa mauvais bord, mpo na ye omona yango lokola manque ya respect. Lokola bozalaka ne bien, il faut ezala bien. Eza na bato mosusu, ata bozalaka ne bien te, mais kolinga quand même que distance wana oyo ekaboli bino, moto na moto arespecte moninga, ke mpo oza liboso ya caméra to oza liboso ya baninga mosusu, boza na caméra, bobwakile jeton moko oyo moto wana akose sentir ke aza concerné. En réalité, Hans alobi na ye mabe te, mais ezodépendre na motu na moninga. Ça dépend d'une personne à une autre. Et puis faut kotalaka barelation nango oza nango na motu. Et puis na monde ya lelo, soki bozalaka na moto wana bien, na ndenge moko ya bien, okoki oleka te mpo réseau sociaux ekoma kolesa bato, obeta moto wana bordure mpo yebi ke tobongisa na privé. Ozomona ezosala mpenza kitoko te. Aa ah, ngai na kolinga ezala na idée wana te, ndenge Hans akei nango ke so bozala na moto wana bien, makambo swa na privé na makambo swa na réseaux sociaux, moto akozwa poison kotiela moninga te. Soki yo na Hans eza bongo ke oza incapable ya kozwa poison kotiela motu, yebaki bato mosusu baza baincapable te. Soki eza na bato aokende kokota ndako ya nganga mpo asala succès, azwa mbongo, motu wana aza capable ya koboma motu, parce que intention ya motu ntango akenda ndako ya nganga eza ke aleka bato oyo baleki ye, ye azala number one, bato nde bamona nde ye, bato batia nde ye nde ka. Intention na ye ezalaka te ke azala compétitif to compétiteur na kati ya eloko azosala te. Akendaka mpo ye nde akóma number one. Bakendaka bongo. Alors mutu deja oyo azokende ndaka nganga, nganga mpe akotuna question, sikoyo olingi nasala ndenge nini na moto? Akoloba mpe litia ye motu na se. Moto abongo vraiment anse okokanisaki moto abongo so akutani na occasion atia na motu poison, aotia te. Soki eza réellement ndenge anse yo olobi wana ke moto aotiela moto poison aza te, pourquoi entre bino bobwakelana bambasu? Bambasu. Pourquoi entre bino botielana bato ba poison? Parce que nao tokangi mutu te, hein? Tokangi ye en flagrant délit te. Me mokolo tokanga moto en flagrant délit, okochange. Soki bomoni que peut-être Sila to moto mosusu songolo pakala ameki mpe komizongisa mwa nsima na makambo ya bacomédien, c'est parce que bamoni mpe mabe mpe ezali. Alors côté wana peut-être Anse alobi yango kaka mpo aza na besoin kimia ezala ndenge moto epelaki wana, osila kobenga nga te, des histoires comme ça, mpo yokasa na réseaux sociaux. Na ndenge mpe Sila répondaki avec beaucoup de rigueur, il était serein dans ses propos. Alors il veut à tout prix kolongola eloko wana, idée wana, pensée wana, que ça pouvait être mal, ça pouvait être un problème dedans et tout consort. Peut-être il avait son image na ndenge baabonné, bien qu'ezalaki na ndenge ya lisolo, mais biso tocomprendre na sens nini likambo wana ezokende. Na ndenge alobaki Esila abomela ye motu te, peut-être eza na ye nde Anse ke eza game, bokoswana, bokoya boclashane to bobwakeli moninga jeton ya nango kaka game mpona koamuser galerie, mpona kotia peut-être mwa bato batia bino ka. Mais ya na bato mosusu baselimita wana te. Wana kaka mwa quelques exemples oyo nazwi mpo natiela bino sikoyo maloba ya Anse oyo alobi. Eza live moko molai. Curieusement, na balive Ansi alobaka bien, mais nayebi te nde ezalaka kindoki ya micro, hein. So batieli yo micro oyo olingaka oimpressionne bato na micro, batieli yo mona tuti bordure. Mais généralement na balive Ansi adéplaça bapropos te. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love, bienvenue à tous mes nouveaux abonnés, c'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimer la vidéo, commenter, surtout partager la vidéo. Hein? Noko Ansa tie na sa bomi moto. Eh! Akima makambo bien. Alors, bobosana te, pasteur Daniel Waxon aza wana. Événement eza le 8 février, bobosana te, moto aza na besoin koparticiper, alanda vidéo bien, acontacte ye. Bonjour ma soeur, bonjour mon frère, c'est le pasteur Daniel Waxon ici de l'église La Trinité du Dieu Très-Haut. J'ai une bonne nouvelle, le 8 février 2026 à 16h de l'Afrique du Sud, 15h de France, du Congo, de Cameroun, 14h de Ghana et de Burkina Faso, nous avons un programme appelé Salle d'adoration en ligne. C'est là où nous allons adorer le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, ensemble avec nos frères et sœurs internationaux. Oui, nous serons connectés, les frères et sœurs seront sur l'écran, l'homme de Dieu, il va les voir et il va déclarer, nous allons déclarer et prier pour tout le monde qui sera sur l'écran. Si vous voulez participer, être sur l'écran afin de vous voir dans l'église et être ensemble par la foi et prier pour vous, veuillez envoyer votre message au numéro qui est sur l'écran au pasteur Daniel Waxon et le lien vous sera envoyé. Cliquez sur ce lien et vous rentrerez dans le studio. Shalom, shalom, shalom. Nde toza boye, que ça soit makambo ya réseaux sociaux, bamakambo oyo tosololaka na baprivé, makambo oyo tobengana na batelefone, moto ayebi yango aza te. Nde tovanda wana, motu moko akozwa poison atieli moninga akufa aza te. C'est une famille. Bato lelo biso tu tokoma kolia na baréseaux sociaux. Na obetela bino anecdote moko mo à l'époque biso na fe Jani Fai, boyebi série moko boye, ngai, Duchesse na nani, na Duche, tokende na mwa ve Jani nini ye, toyokana na ve Jani, tobi tosala base na biso. Faites très attention na okota na badetail te, bokota na basentiment mpe te. Nous, c'est une famille oyo biso toviva, bino boviva yango te. Botala biso nde botalaka biso, mais bosamportaka na basentiment te. Bomoni likambo mo boye na baloyenge ya koloba. Nous, c'est une famille. Toza na besoin osalela bino video te mpo bomona biso tovandi tozoseka, mais tokotika bino mpe 2 ans, 3 ans, 4 ans, parce que JB na Wera basomba bandako na nsima bapolémique oyo. Merci. Bon. Lelo théâtre ekomi na baclan. Toza na famille libota ya Bellevue, toza na bakuki ya Sila, toza na Badinalove ya Dinana, toza na Bapeshalove ya Irsil Peshanga, toza na Baminitois ya 2 minutes, toza na Bababasia ya Disha Baba, Babiter ya Bina File. Donc tokóma na baclan. Mais na makambo nyonso natangi wana, mama na papa na biso, eza théâtre, art. Et puis toza na bagénération mibale. Bon, tobe yango mibale. Par exemple, toza na série internet oyo tobenga phénomène YouTube, na série ya ba DVD. Bato ebele ya ba CD ebele mpe baya libanda, bato ya ba YouTube bayeba ye na nsima. Mosusu toza na balien, tosololaka, toyebanaki dans le passé, toyekoyebana mpe na présent. E misusu mpe toyebani te na présent, toyebani mpe te na passé. Mais yango te elakisi ke toza binemi, non. Toza toujours famille. So tokutani na scène, esengi ke tojoue, tojoue. So toza hors ya scène, tokozala bamaster te, mpo tozala jamais bamaster dans le passé. Mais baclan oyo tokomi wana eboti oyo tobengaka haine, guerre, course au pouvoir. Chacun regarde ses intérêts à côté. Oyo ayebi ke so nalobi boye, nakozala na rôle moko quelque part. Oyo ayebi ke so nalobi boye, nakozala na visibilité moko quelque part. Oyo ayebi ke so nasali. Donc en fait, il y a beaucoup de choses. Mais biso toza awa, toza au milieu du village, toza wana pour tout le monde. Baleki na biso ya basi, baya na biso ya basi, bavieux na biso ya mibali, baleki na biso ya mibali, tout ça toza ensemble. Donc mutu akoya kotia polémique sur un artiste ou un acteur na actrice moko quelque part mpo batia bango na baguéguerre, mais na biso moko, na conscience na biso moko en tant que bato, eloko wana ezalaka nango te. Bakopesanga munduki siko, babi boma mutu, comédien boye, bete masasi, na osala yango te. Poison yango otiela mutu, comédien boye, poison, na osala yango te, parce que c'est la famille. Donc qu'il pleuve ou qu'il neige, lelo tokomi na toaso na époque oyo ya baproducteur te, oyo ezalaki ke non, biso nyonso tozozela baproducteur baya mpo baya koproduire biso. Lelo artiste nyonso aza na capacité ya komonter structure na ye, asali appel ya bacollègue na ye, batourne, atia yango na chaîne YouTube na ye moko. Soki aza na fan base ya makasi, aza na équipe na ye ya makasi oyo balandaka ye, communauté na ye ya YouTube, visibilité ekozanga te. Les à côté baoma ocréer, bato basala balive, biloko ebele ebele mpona kobooster toujours baactivité na bango. Donc c'est un peu ça. Mais en gros, toza na problème ata moko te, ni na Irsil, ni na Sila, ni na Bellevue, ni na Dinana, ni na bato tu, ni na Lea Ndaya. Bato tu toza bien na bameta. Tout le monde, c'est la famille. Incompréhension ekozanga te entre bato, ça c'est sûr, hein? Tokozala na baincompréhension na biso ndenge ezalaka partout. Minu kutu nabimi nango na libu, suki, pardon, nabimi nango na libumu ya mama na ngai, elingi nga te. Bongo minu nazwi na mokili. Donc wana Lutumba moto aloba yango. C'est fort possible tokutani na kimokolo. Bacomédien nyonso toza tokutana na kimokolo. Donc tozolinga sikoyo tosangisa. Moto na moto aza na éducation ya ye, aza mpe na façon na ye amonelaka makambo. Mais c'est la famille. Ce que je peux vous dire, c'est la famille. Merci beaucoup. Merci maman na biso à partir à Japon. On est ensemble, en tout cas on est ensemble. Bon, na Japon lero so alobi boye, baokiti na train. Biso tokitira awa na TikTok mpo bakitira na train te. Ça va? Soki batali kombo ya Sila bolongoli commentaire, pas du tout n'importe quoi. Allo, Muzombo. Allô, président Zibora, boni. Très bien, merci. Bonsoir, président Hans Luzolo. Vous allez bien? Hans akangi micro, on dirait, non? Muzombo, boni. Boni yo. Bien. Yango olobaka ke nini, bato balobaka ke yango tunaka question kaka, question moko ezalaka simple kaka ke mpona nini bacomédien souvent ya 5e génération bakokojoue te par rapport ya bacomédien bazalaki ya 4e génération, 5e génération. 5e génération, tu veux dire quoi par là? Mais quand on kofongola idée na yo. Non, par rapport natali mpo nga moko mpe na base na artiste mpona banda mpe kala, natali ndenge tobandeki kojoue na l'époque ti mpe nga mpe eza basali grâce toye poto, bato batikali mpe ya banzonzink. Natali mpe, c'est-à-dire que c'est bon, mais génération ye nsima oyo, bagénération ya bacomédie baye sika oyo ya ba 2017, 2023 oyo basala bagag, nayebi te oyo baye sika na comprendre te na, c'est-à-dire que ejoueli na bango, façon na bango, naomona kaka toujours bacri ya asali gag mobimba. Zela, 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 zela. Muzombo, oza comédien. Omoni, un artiste eza art et esprit, œuvre ya esprit. Artiste nyonso azwaka temps apréparé eloko na ye. Artiste apréparé eloko selon bamoyen na ye. Oyo ozomona, peut-être moto asali gag, oyebi effort asali te. Ntango mosusu omona asali baeffort, akangisi mwa mbongo moke, asala gag na ye po atia yango, mais baeffort oyo asali déjà, azali déjà épuisé mentalement. Créativité ntango mosusu ozala mingi te. Peut-être biso à l'époque, par exemple nga na obeta époque neti ya biso, oyebi ke producteur aza caché na bino, ezali babengi yo, bapesi bino mbongo, oye oyo otourne na yo. Peut-être ntango mosusu okomi depuis 15 heures, oye otourne na yo, esili, okei. Mais kolobake no moto aye kojoue, so moto omoni ajoue bien te, esika arépétaki te, asalaki répétition te, aimprovise. Mpo na ngai, peut-être aimprovisaki na scène wana otalaki, peut-être aimprovisaki. Mais nga natalaka bacomédien mosusu oyo toza ya bapoto awa, baza bon, eza kaka topartage par rapport nazwi mo peut-être mwa mingi awa, natali mpe na bato mpe oyo bautai mpe kini lokola bino baansi mingi na poto awa, tosalaka rep te, mais so botie na pièce, bomona ondire moto moko arépéta déjà. Kocompare, omoni dire, tala papa, même footballeur so abandi obeta bale, so abeti 2 ans na championnat, na moto aza na 15 ans ou 20 ans d'expérience ya football, bande mo te. Omoni, France aza na expérience ya art, aumeli. Soki motu mo abandi théâtre ya 2 3 ans, baexigence ozosala, epesa ye temps, pesa ye temps. Moi, ce que je peux vous dire, pesa bango temps, parce que motu nyonso, même nga dans mes débuts, peut-être ntango mosusu nazali mpe na badifficulté, 2 3 ans nazali na difficulté, mais après 4 5 6 7 8 ans, 9 ans, lelo so otienga na scène, nayebi ke non, awa na odéveloppe yango boye, na kobanda boye, na osisa yango boye. Naza quand même na lecture ya scène, eza différent parce que naza na expérience ya monde yango. Tu comprends le truc? Ah, comprendre. Voilà, pesa bango temps. Bon, tozwa maloba Arthur et puis tokata na biso live, parce que ansala na vacances, hein, faut apema. Arthur. Ok, président, bonsoir. Bonsoir. Président, merci beaucoup. Non, Mathieu. Président, bonsoir. Bonsoir, Arthur Mobala. Ouais. Président Zigoura, nana deux paroles, pas non, mais président Hans, n'a pas trois, si vous permettre vraiment. Parce que président Hans, on m'a trop live, occasion lelo, na ye pena na besoin na sola na yo pena vrai. Tant musu bat mususu ba koloba no vrai te, mais ngai na sola no vrai pour première fois matin na ba live. Président Zigoura ya liboso, merci beaucoup. Na aosalela biso, je me rappelle na 2004, 2004 pour bato ebele bayebi te, bato babotami lelo, génération oyo babotami lelo bayebi te, mais na 2004 ozalaki kokimisa biso classe ya midi, c'est-à-dire so narataki oyo na butu, na après midi na rediffusion, fi nakima ntiki, ntango mosusu nakosi libumu eleka mpo natala rediffusion ya après midi. Merci beaucoup. Merci beaucoup vraiment na travail na yo. E eloko omona ngai naloba susu, olobi awa, olobi bolinganaka, so bapesi yo ta mosusu poison to munduki, obeta te. Là, c'est faux. Wana nde président Zigoura, tu vas pas le faire, mais il y a certaines qui vont le faire, parce que tozoyoka lelo oyo bamisusu bazotia na bapoison kaka na kati ya théâtre. Ezalaka te. Soki ezalaka te, président Hans, oui, balobi. Première fois ekozala lokuta, deuxième fois ekozala na badoute, mais troisième fois, oui, président, oui. Na interrompre moke. Toyokaka mutu moko boye aza kotambola, batieli ye poison, akufi. Politicien oyo, batieli ye poison, akufi. Nayebi te soki okositele nga comédien moko oyo oyoka akufa na poison. Mpo na nini kaka bapoison ya bacomédien bakufaka te? Baza baimmortel. Ok, merci beaucoup. Soki olobi na ngai, nayebi ke totanga classe, babi pluriel ebanda na d. Alors soki moto abeteli lisolo première fois epa mutu moko, deuxième fois pa abeteli lisolo, koza na badoute, mais troisième fois ezalaka doute te, troisième fois eza confirmation. Toya mikolo. Ok, mais sikoyo ngai sikoyo par là na naloba no, soki moto akufa na yango te, mais natangeli yo là de un, otangi mutu moko, mais soki ngai natangeli yo baoyo baeffet oyo toyoka. Alors de un, toyoka yango, Vue de Loin, il était poisonné. Le deux, mama oyo nani, Epela, azalaki babwakeli malade ya mbasu. Toyoka oyoka yango lisusu, sere na biso alemba oyo, apparemment aussi babwakelaki ye maladi. Zela, pardon. Oui. Zela, pardon, Arthur. Détail mo asa alobi wana, namoni eleki yo na mopepe. Alobi no phrase moko, alobi toyokaka bapoliticien batie bango poison, akufi. Toyokaka un tel batieli ye poison, akufi. Mais abitangela ye comédien nini batiela ye poison oyo lelo aza lisusu te? Yango bango bazalaka baimmortel to nini? Orépondre na question wana. Merci beaucoup. Yango na bandi kotangela ye ya liboso na poison, mais bakufa te bato nayebi. Pululu, toyoka poison. E wana eza kaka bato na bino bolukaka babase to consort. Bon, sere na biso alemba oyo, sere na biso alemba, sere na biso alemba oyo toto okunda, oyo ya pembe oyo. Arthur, Arthur, s'il Oui, te plaît. Président. Toza badocteur te po tokotelo na badossier médical ya bandeko na biso to bakufa. Bane oyo bakufa même na Kinshasa, tozala toyebi, il y a des gens qui ont souffert. So nazoyebisa, ok, oyebi ke mama Shako azalaka na problème kaka ya linu. Linu wana ekenda sa mabele mpo ezalaki mal soigné. Est ce que oyebi ke lelo Buibui amonaka te misu? Mais eza babengaka cataracte eziki. Cataracte, ouais. Cataracte. Donc biloko wana lelo, soki mosusu oza na nord, bakoko soigner yo, bakocréer yo banini. Mais aujourd'hui Buibui, elle ne voit presque, amonaka te. Nga nakende rendre visite lelo, je le dis haut et fort, aucune personne akoki obetelo na oloba na yo, que ça soit baami na nga, boyebi mutu moko, boyeba yango ke en dehors de l'art, nous avons des familles, nous avons des liens familiales, nous avons des amis. Surtout so remarquer, biloko wana ezala epa basere, basere na biso, ils ont aussi leur vie en dehors ya scène oyo bomona na bango. Bana bamakambo na bango, mutu na mutu aza na vie na ye. Donc ne dis pas que soki ozwi likambo na ole mosusu na mbanda na yo moko boye, na master na yo moko boye en dehors oyo okoti na théâtre. Jusque là nde tovivaka na comédie congolaise, eza na mutu moko te azwa poussière moko boye ya poison, aya tiango na verre ya moninga. Moi, j'ai suivi, nalanda émission ya comédien moko boye, aleka mpe na batourna na baprésident Zik, abi batiela ye poison 5 fois. Nabi ye vraiment nde aza boye, so batiela ye poison 5 fois, akufa te. Après Jésus eza ye. Comment ça fait ti osala bapropos ya bongo na privé? Tovanda nde tobeta lisolo wana te, mais aye kobrandir ngo à la télévision. Je vous dis, lelo bato tu baolanda biso que c'est faux et archi faux. Na bandi na ona ebandeli mutu moko, il y a des gens qui souffrent, ya na biso lelo babelaka, biso nyonso toyebi, entre nous tokobeta yango te ya basecret médical. Il y a des gens qui souffrent de sucre, oyo abelaka boye, oyo asalaka boye. Mais boyeba yango ke biso toza mpe na bafigure de style, toza na basystème oyo boye nakoza nabeli lisu, nabeli estomac na ye na oyo mpona aggrave mpe nazwa mpe compatie ya bato. Artiste aza mystique. Faut tenir compte wana. Nakozala na problème moko boye na ye nango mpe boye. Papa, bino mo bosala baanalyse, mpo na nini bato nyonso bayaka na bapoison? Papa, il faut yo omona moto akufaka te. Vous devez savoir une chose, il y a aussi des morts naturelles qui existent. Yo nano omona te nga nayebi lisolo mo nalemba, mama mo akenda kosenga niongo, niongo na ye bazofuta yango te. Alamuki 5 heures du matin, abike na okóma 5 heures, nakanga moto ya niongo. Ntango akomi 5 heures, akuti ndako ya kokanga, akuti kaka kiti moko libanda, atie boye, alali, azela bango mokolo niongo na ye ayebaki na kati ya ndako. Moyeka nde mama wana alalaki bongo, alali libela, akufi. Maladi te, eloko te, maa kosenga niongo. Il y a des morts naturelles qui existent, je te dis. Bato ebele boyokaka mamasolo ya bapoison asali boye, nous on a vécu avec ces gens là, on sait très bien. Je te dis, je viendrai pas na bando otangelo bakombo nde ozotanga awa. Même nde ozobatia biso lemba, comme elle est décédée, sauton tobeta masolo ya bato bakufi te mpo na respect ya bamort na bango. Mais na milieu oyo tozali, je te dis la vérité, mabe eza nango meke ya kokende mutu moko azwi kisaki ko-ôter vie ya moninga na théâtre eza te. Ok, président Hans, merci beaucoup na ndenge oyo éclaircir. Nalingi sikoyo na épingle na place wana olobi wana, parce que nga alobaki to nasengi bino na binga na oza vrai na bino na oyo toyokaka, mpo naloba na bino mpe biso bafani tosantaka oyo ntango mosusu tozwa occasion osola na yo te. De un, ntango yo olobi tolongoli kaka poison, il a aussi des maladies oyo ecirculaka na kati wana. Eza déjà esprit ya mabe. Ata moto akufi te, mais ya kobwaka da malade, eza déjà mauvais esprit wana. Déjà il faut qu'on président Zigourabi ya koki kosala yango te, mais il a certaines personnes qui peuvent le faire. Alors ça dit il a pas déjà l'amour là. De un wana, longwe na nga déjà côté wana na, est-ce que pas président Hans? Président Hans, liboso so totali théâtre na mo osalaka, okende ozalaki mobali asila, okende kofanda na belle famille, ba art wana tokoma kozwa yango surtout. Ouais, voilà, c'est à dire que ba art wana tozwa yango surtout, ochange no schéma, okomi humoriste. Mais président Hans, nakokoma humoriste, oza trop basé na bahistoire ya bato oyo eshokaka. So bato balobaka no te, moi je te le dis parce que c'est la première fois. Eza na bahistoire ya bato oyo eza ntango mosusu moto asalaki bêtise to histoire moko boye ya mobali moko boye to motu moko boye, ozwi yango, otia yango lokola neti na genre ya humoriste, mais ça choque. Eza lokola neti yo lelo histoire outi opasa nango dans le passé ya France, Belgique, moto azwi yango, asaleli yango art, oyebi comment ça va te faire. Alors ça dit que ça choque aussi certaines personnes. Alors il faut zalaka oh soki osala art na Zela, frère Arthur, Zela. Oui, merci beaucoup. Zela. Et mission oyo Ansasa asala yango, abandela yango, asala yango na garçon moko aza na Kini. Komba garçon nani? Luzolo. Luzolo. Ouais, nani? Garçon moko aza na Lingwala boye na Wileri. Glody. Glody. Ansasa asala émission na Glody, aexplika makambo tu, asala yango na casquette ya humoriste. Ayaka ata sokola, alati baveste, aya asali yango analyse. Ekendaka na ndenge ya comédie. Awa na Poto awa, so oyebi te, toza na bahumoriste oyo bazwaka vie ya Emmanuel Macron, batia yango na télévision, bakomisi yango, basali yango bahumour. Awa na Belgique awa, toza mpe na bango, baimitaka roi belge, babêtises nyonso ya roi, mwana roi, ndenge roi abota libanda, roi oyo alongwa, basalaka yango. Donc ça existe, ça existe, ça existe, ça existe partout dans le monde entier. Donc eza kuna leçon okopesa te, parce que les artistes font ça, basala yango na cadre moko humoristique, en même temps baopase message na nsima ya événement wana, parce que un artiste azali motu oyo avivaka na actualité. Merci, président Zigoura. Omoni eloko olobi wana, artiste aza na avivre na actualité. Oui, c'est bel et bien. Eza na ba place mosusu oyo eza intimité ya moto, okoki kotouche yango te. Soki otuni nga, na koexpliquer. Bon, wana tolongoli yango. De deux lisusu, président As. Papa. Président Zigoura, wana longoli yango. Zela, nga na ninga tosola mpona peso baélément. Ok, merci. Oyebi mwasi ya Sarkozy? Carla Bruni. Carla Bruni. Et non, pardon, ya François Hollande. Mwasi ya François Hollande, mama ya bana na ye. Oyo journaliste. Oyebi pourquoi aboyana na François Hollande? Je sais pas. Okoki informer nga, oui. Ah, donc François Hollande anda obima na Élysée na moto, aokeluka likangu na ye en dehors ya, en tant que président ya France. Basalela yango bagag na France mobimba, na ndenge azoya okota na malemi malemi, basala yango bagag. Bazalaki président ya France, eza eloko eshoka France mobimba, mais bacomédien bando osala yango bagag. C'est juste pour te dire que non, biso bacongolais, na mitu na biso, makambo nyonso tozwa yango na premier degré. Mokolo tolongwa na dimension wana ya kochosifier makambo, ezala nickel. Il faut arrêter avec cette histoire là. Ok, dernière question mpona kitela président Zigoura. Ngai na sepe mpona moni président Hans, parce que nazwa occasion wana te ya kokutana boye na balive. Et deuxième chose na ngai, troisième chose plutôt, deuxième chose mpona président Hans eza omoni lelo oyo oza artiste, c'est-à-dire oza ya bato nyonso, oza mpona biso bavillageois, mpona baspiritas, mpona bagaulois, mpona bawarriors, mpona bamizikwa, oza mpona bato tout. Alors bamizikwa nde banani? Bato ya pomba ya déplique, c'est-à-dire oza mpona bato tout. Oh. Oza mpe Mizikwa ya bafanatique na ye bamizikwa, we. C'est-à-dire que oza mpona bato nyonso, mais lelo oyo okóma kopesa, soki bato bayebisaka yo te, ntango président Zigoura akokotela te kote mpo kote elongwe da kote nini o. C'est-à-dire que lelo okóma kopesa baposition moko boye. Pasteur, comment? Pasteur, comment ezala nani? Pasteur oyo azala na Congo wana nani? De la foi. Pasteur de la foi. Eloko oyo asala so bino mibali mpe bosali bango bongo, bazonga bato, bazonga bato. Nayebisa bino, bandeko ngai mibali, bazonga bato. Eza rando te ya ndeko. Bando biso basi tozala mpe na maîtrise te, malgré s'il ayaki korépondre, ayaki korépondre président, mais président kokangeli kana ta ndeko no mwasi. Biso basi tozala bato ya chaud. Likambo moko boye tokokoka te mwa mpe pour na réaction. Neti ngai bana na fanatique ya Sila te, ya Bellevue te, mais nalingaka bango mibale. Omoni place namoni Sila na mabe, nasepeli te. Place namoni Bellevue na mabe mpe, nasepeli te. Mais botravaille na bango te ke fo bango bayokana, mpo lelo eza ya Sila, lobi mpe Bellevue akoya mpe kuna afungoli mpe nini moko bo mpo atravaille na bango. Mais fo bango nde bayokana. Bafanatike oyo babomaka biso, mais bango baoyeba te ke baboma carrière na bango, babema mosala na bango. Lelo eza bango mibale, lobi ezala bato misusu. Lobi ezalaki bino, lelo papa Zibura banosala théâtre moko, biso ozalaki bana mike. So natali yango te, ezali lokola théâtre Miyombe Gauche. Mais lelo osala yango lisusu te. Lelo eza bango. Bango fo bazwa eloko wana na motu, batiake magi. Ata baoyokana te, ata baozonga nde bazalaki te kicamarade, mais bazala ta na bolingo wana ya kotravaille. Boyokana bino nyonso, eza très mama, mama la promesse. Papa. En tout cas, message na yo ekomi, malgré eza sujet biso tolobela te lelo. Message na ekomi, bato oyo otindeli message bayoki. En tout cas, Nzambe apambola yo. Ezali mpena sujet te tondo olobela lelo. Ça va? Merci papa, bolimbisi na ngai te, mamonaki kaka bino na mataki, bolimbisa ngai. Merci Mais beaucoup. bandeko na biso, vraiment, s'il vous plaît, Zig aoya kaka atangi kombo bandeko na biso, nga nabimi na nga na live, nasengi bino biso. Bonsoir, président. Bonsoir. Bonsoir, Marcela. Nga lingaka naloba boye. Président Hans, moi je t'aime bien, hein. Moi je t'aime bien en tout cas. Mais je sais pas ce qui est kozala conseil ou reproche, je sais pas en tout cas, je sais pas trop. Nalinga yo mingi, nalinga en fait à chaque fois ozalaka na bascandale ya bamakambo elekaka na baréseaux sociaux, ça me fait trop mal au fait. Parce que oza vraiment motu oyo oza star na nga. Na mati na live parce que namoni président Zigora mpe nalinga ye mingi nde na mati. Vraiment, je pas l'habitude de monter dans les lives et tout. Mais excusez, maman Marcela. Oza na besoin ya kopesa motu conseil kaka boye, toza na besoin? Non, en fait eza vraiment conseil te. Na ngai naloba vraiment quelque chose vite fait kaka. Président Hans, omoni babiloko mosusu elekaka, surtout na domaine na bino ya théâtre. Tu vois, bagag oyo osalaka na yo wana ezalaka nango bien. Tu vois, bagag nosalaka, ozoimite bato, vraiment ezalaka bien. Mais ozomona na moment oyo eza neti deka, tu vois, batempérament ya bato eza vraiment ndenge moko te. Mais soki neti obimi, opesi mpasi ya camp moko boye, ekoblesse bato mosusu. Je sais pas soki tozo se comprendre. Oui, mais sikoyo ngai na ngai personnellement nasengi yo, hein? Bakano nyonso tu ya kopesa conseil ezali, mais lelo eza mpena sujet oyo te, s'il vous plaît. Ah, nalingaka naloba yango vite fait, mais tolinga ye mingi. Soki neti moni neti eza neti deux camps, soki neti azopesa position kote mosusu. Nalingi mama bacamp te, awa tolobela mama bacamp te. Te, biso toza deux camps. Ngai na kopesa na position te na moto ya motu boye te, mais nayebi ke bato nyonso bayebi ke toza deux camps. Lumbwa mwa azosenga wana omatisa ye. Toza deux camps, donc président Hans, toza deux camps. Na kopesa position te na moto ya nani te, mais kopesa position te kena ozolakisa neti koza kote oyo neti ozolinga bato mosusu te. Président Hans, biso tolingako mingi, eh. Biso tolingako mingi. Boza mpenza bato oyo mpenza bato bazobebisa théâtre. Lobi lobi nga aza parmi nde otelemelaka, nga aza parmi bato nde otelemelaka bato oyo bayaka na buzoba na théâtre. Boza bato bosekisa biso na nzonzing. Nzonzing à l'époque ezalaki vraiment ke ozotala nzonzingi, pandi ekangami. Mais neti nga natala su bagag te, bathéâtre te. Mpo na nini? Ozofinga. Motu moko azojouer rôle ya kizengi, mais afingaka bato, tu vois, ça dérange. Mais à l'époque, bathéâtre na bino, bakoza anse bozosala ya balocataire ya banini, tu vois, ozoseka mpena mai ya miso ezobima yo. Pardon, président Hans, kopesa kan te, ezala kaka yo. Soki ozosepela makambo moninga te, kopesa no position te, ezala no kaka neutre. Yango kaka nalinga naloba. Merci. Merci beaucoup. Oui. Luzolo Zigura le Bogard. Nalela bino ya trop mpo bozala mibali, bokotana na barankine te. Mais bopekisa Arline, Davina eleki. Ah, bakomba bato. Mama, pardon. Na abokitsa ye, bakiti yo. Oui. Bonsoir, ba président. Bonsoir, bonsoir. Ah, président Zigura, mikolo ebele. Nazali ndeko. Président Ansi Luzolo, idole na ngai. Ouais, bonsoir, mon frère. Bonsoir. Président Zigura. Oui. Ndeko, namona su makambo te. Nga linga namona yo parce que yo nde moto banda makambo ya mboka na Kinshasa. Lelo bato bakotourne na Egypte. Ah, bato bakoma koganga lelo o makambo ya zamba. Biso toyebi série wana, so omoni rafia, so omoni rafia ya Jeep, c'est que président Zigura. Papa abimisa na Egypte. Papa abimisa Sudiata. Soki lelo Sudiata, Dieu merci, aza, c'est que Zigura aza na nsima nde nzungu. Biso toyebi histoire. Nazala mpe na mposa namona baevre wana, babiloko wana, oyeba filme moko boye, La femme du patron. Oyebona bafilme wana, bajare bafilme wana sikoyo ezongisaka biso sikoyo. Président As, nayeba filme moko boye. Ah, filme président As amarkaki ya filme nga azongaka biloko ya kala. Ah, ekoya kaka. Bino bosali carrière na bino kitoko ndenge laser auti oloba awa. Sikoyo nga azalaka pembe, problème ekomi keno mibali na basi bayebana su te na monde yango, bayebana su te. Mais na nayoka président Zigura te, mpo nga na flataka te. Nayoka président Zigura te na Takuzulu, na nayoka président Ansi na Takuzulu te. Mais sikoyo bamasi ebele bakoma kaka deux fois deux fois, comme on dit, mpo moto acomprendre oyo nazoloba, deux fois deux fois. Parce que carrière na bino, maîtrise wana mpe charisme tobana bino wana, bosala nini oyo baleki na bino na bavie na bino mpe bazalaka mpe bavie bakoti na buzoba wana lelo ndeni bakolanda bino te? Mpo nga moko mpe nasala théâtre, mais nazanga héros dans l'ombre. Nasala mpe théâtre na président Merlin Ngoma, ngai vrai muyombe. Naleka na Biso TV, na Pes TV, na mpe na chaîne na ngai YouTube, mais namonana te. Président As, tokutanaka mpe, mais atiaka ndenge aka te. Mais tokutanaka biso place ebele, so aza na Kini, tobomana na biso. Ça va, ça va. Merci frérot. Bata koza bayaya. Ta eza mingi te. Totieka une minute, une minute, pozwa mpe bandeko mosusu, s'il te plaît, pardon. Pardon Merlin. D'accord président. D'accord. Merci président. Beaucoup Merlin. Merci, ba bonne soirée. Merci beaucoup. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir Ntimba. Boza bien? Oui, ça va. Pasi kwa kala, eh. Nazali. Atala kosu te, tokolaka Ansi Luzolo. Na mateka bapesa bino mbote, nalela bino fort. Ntimba, yo oza mokongo? Eh, olobi yango mpenza, yango wana. Kombo ya cousine nanga Ntimba Luzolo. Merci beaucoup. Ok, nasepeli, boza bien, tolela bino fort. Merci beaucoup. Nzambe apambola. Merci beaucoup. Merci, merci beaucoup. Fleur. Salut, président Zigora. Fleurette de Jésus. Bonsoir. Oui, bonsoir, président. Nayebi ke eleki mikolo ebele oyebanga su te. Seri borecruta bato banoel, bachance, batonton su ya ça date. Toza na basheraton, ça date de très longtemps. Nayebi koyebanga su te. Dernièrement tobengaki yo na mami Ifoma mpo tobaki yo oya kobeta mpe tour a na États-Unis, mpo toza mpe na posa na mpe obeta tour nde tomona président As atambolaka. Toza mpe na besoin yo mpo tambola ya. À part ça, na nga naloba, na nga nasolola mpe na président Hans. Président Hans, tolingako mingi, mais e tomona e moko makambo ozosala, e moko ezosala, esala biso mpasi. Fo oyeba ke parmi bato balingaka. Topekisi conseil, topekisi conseil lelo towana. Naloba kaka vite, naye mpena mpona yo président Zigura, mpo Bingala Ifoma toozelo awa. Oyebi ke tobengaki yo, toozelo na États-Unis, tozala na poso ya nayaki vraiment mpona yo, mais lokola namoni président Hans, nakoki otika te na bakamwa vite fait kaka parmi bato balingaka. Napesa ye na privé te, na page na obeti Hans Luzolo humoriste, place ya message ezali, otindeli bamessage nyonso. Naopesa nanga conseil te, naoloba ndeka ayebake parmi bato balingaka ye, parmi bafani na ye, bato nyonso ya bacamp nyonso bazalaka, po ye aza humoriste, asekisaka mutu nyonso, grignotage eza mpona biso nyonso. Alors soki alingi apesa lokola neti position, esala biso mabe. Voilà, na nga kaka naloba bongo. Voilà ma vérité, position eza te, nous c'est la famille. Preuve année, le 25 avril, naza bongo na Olympia ya Montréal. Et puis, na Oleka, na oya pe États-Unis d'Amérique. États-Unis déjà toya kala te na mars tombe le 25 avril. Olympia ya Montréal, spectacle avec Hans Luzolo. Donc, toto conclure makambo lelo, contrat signamé, mamutu carré. Donc, merci beaucoup na conseil, na yoki, mais je te promets, pe nazoyebisa yo, na nanga vraiment, je reste net, c'est la famille. Merci. Merci beaucoup. Lela mingi. Merci beaucoup, merci. Bonjour ma soeur, bonjour mon frère, c'est le pasteur Daniel Waxon ici de l'église La Trinité du Dieu Très-Haut. J'ai une bonne nouvelle, le 8 février 2026 à 16h de l'Afrique du Sud, 15h de France, du Congo, de Cameroun, 14h de Ghana et de Burkina Faso, nous avons un programme appelé Salle d'adoration en ligne. C'est là où nous allons adorer le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth ensemble avec nos frères et sœurs internationaux. Oui, nous serons connectés, les frères et sœurs seront sur l'écran, l'homme de Dieu, il va les voir et il va déclarer, nous allons déclarer et prier pour tout le monde qui sera sur l'écran. Si vous voulez participer, être sur l'écran afin de vous voir dans l'église et être ensemble par la foi et prier pour vous, veuillez envoyer votre message au numéro qui est sur l'écran au pasteur Daniel Waxon et le lien vous sera envoyé. Cliquez sur ce lien et vous rentrerez dans les studios. Shalom, shalom, shalom. L'orientation prophétique en ligne est un service prophétique où le Saint-Esprit utilise le pasteur Daniel Waxon par la grâce de Jésus-Christ pour guider les enfants de Dieu. Vous entrez dans notre studio face à face avec l'homme de Dieu pour des prières d'orientation et de délivrance. Shalom ma soeur, shalom mon frère, c'est pasteur Daniel Waxon de l'église La Trinité du Dieu Très-Haut en Afrique du Sud. Nous sommes un ministère de guérison, de délivrance et de messages prophétiques. Nous avons ici un service très important sur l'interprétation des rêves. Nous interprétons les rêves de nos frères, de nos soeurs de différents coins du monde. Mon numéro de téléphone WhatsApp, c'est plus 2 7 6 2 7 9 1 6 1 6 7. Veuillez me contacter pour qu'on puisse prier ensemble. Que l'Éternel Dieu Tout-Puissant te bénisse. Shalom. Rendez-vous sur notre site www.jesuschristthehealer.com pour vous inscrire. N'oubliez pas que la distance n'est pas un obstacle. Jésus-Christ vous aime. Dream Interpretation and Deliverance Prayers is a prophetic service which unlock the hidden messages of God through dreams. Don't rush to interpret your dreams, not everyone can interpret prophetically his dreams. Contact a gifted man of God. Join us every Tuesday and Thursday from 9 p.m. South Africa. You and Pastor Daniel Watson will interpret your dream as well as the dream of your brother and sister. Join the service. À très bientôt. Prière d'élévation spirituelle, prière d'impartation par le pasteur Daniel Waxon de l'église La Trinité du Dieu Très-Haut en Afrique du Sud. Quelle est ta situation, ma soeur? Quel est ton problème? Jésus-Christ t'aime. Regarde comment il délivre notre frère des esprits des morts. Regarde comment l'Éternel Dieu délivre notre soeur là-bas en Australie, loin de la maladie trouble bipolaire depuis 23 ans. Quelle est ta situation? Est-ce que tu as besoin d'interprétation de rêve? Veuillez contacter le pasteur Daniel Waxon, l'Éternel Dieu, il est amour. Feu dans les oreilles. Feu dans les oreilles. Regarde ici. Notre sœur est en train d'être délivrée de l'esprit mari de nuit. Enlève la bague de mariage. Ne reviens plus jamais. Prends ton collier et va. Prends ton colis et va. Délivrance contre le trouble dans le mariage. Regarde bien, ma soeur, mon frère, notre frère ici est en train d'être délivré des esprits de son sexe. La puissance dans le sang de Jésus. Délivrance contre esprit de sorcellerie. Notre prophétesse est en train d'être délivrée des attaques de sorcellerie. Quelle est ta situation, ma soeur? Quel est ton problème? Quel est ton problème? Regarde. Les gens sont en train de suivre en Amérique, en Europe, en Asie, en Afrique, partout. Qu'est-ce que tu attends? Notre soeur est en train d'être délivrée de l'esprit, mari de nuit et colère. Contactez Pasteur Daniel au numéro +27 62 791 6167. Jésus-Christ t'aime. Shalom. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hello. The crossover service is just at the corner. The 31st of December 2025. Do you know it? Don't miss it out, my brother, please. Don't miss it out. Healing, deliverance, prophecy, breakthrough, divine protection. Hallelujah. Come at 63 Odendale Street, Jamestown. We are inside the Boston College in Jamestown, third floor. I precise, third floor. Jesus Christ loves you, my brother. He loves you, my sister. This is Pastor Daniel Waxon inviting you directly. Come and then testify the goodness of the Lord, the power of God. In the marriage, in the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Master Jesus. Thank you, Master Jesus. The power of the blood of Jesus Christ. The power of the blood of Jesus. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.